tika toko sanjora, kuluna bubutubi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, tika toko sanjora, kuluna bubutubi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, akutani sakamoy, onabatu avansi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, akutani sakamoy, onabatu avansi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, kolo akole saka, bisona bilokobe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, wanampito tamboli, akubate la kanye, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, wanampito tamboli, akubate la kanye, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, katimpe na pasibe, ye atiki bisote, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, boye toko sanjora, kolona bubutube, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, boye toko sanjora, kolona bubutube, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, kolo akolendisa, bisona lilo babe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, kolo akolendisa, bisona lilo babe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Kumama sanjulama, Mosantu na lola nzambe monene, tambo dali kovande visika bile kilikolo, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Merci, papa, pour na pourquoi malamo pesibiso. Merci, petit uzala kina biso, ou tatongo tina maman oyo, papa ou bate biso, et bele to la mukina bango da butu, et na tongo alelo, bazali susu na pemate, mais au bateli bongo nanga, au bateli bandeko, nango te bele liboso na yo, papa kotika bisote, ko bwakisa bisote, tozali ayo, nous sommes là ce soir pour toi, papa totiki, mayanga li oyo na pokwa lelo, na mamboko na yo, alléluia nzambe tata, yonde ozala nzambe tata, ozala ibandeli pe suka na biso, ozwa contrôle ya nyonso papa, ngo tobeleli yo, toko kende susu nana, soki na yo te papa, alléluia totiki nyonso na maboko na yo, du début jusqu'à la fin, molimo santu na nzambe, zwa contrôle ya nyonso, omimonisa, na pokwa lelo, na nyonso ezali ko confesser kombo na yo te, mo osika na biso, na kombo na Yesu,
mosika na biso nyonso ezali ya yo te, nyonso ezali ya yo te papa, gloire na yo ekita, que ton règne vienne ce soir, makila na yo ezinga biso, protéger biso contre tous les traits enflammés de l'ennemi, grâce na yo et accompagner biso papa olobela biso à travers ta parole, voici tes biso na prière ya poko alelo et butu alelo papa yo nde ozala mobateli na biso et mokote asimba biso au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, acclamons le Seigneur, acclamons, il est merveilleux, il est là avec nous ce soir. Alléluia. Il a dit que je ne vous abandonnerai jamais, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. Notre commune la fin du monde était, yango à côté kabiso soki mokete, c'est la prière du soir, bien-aimé dans le Seigneur. Yango biso to intitulé yango la prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Yaya ezali culte, yango na culte tozana temps ba parti nyonso tokoko ya te ki prière aussi sinon ezali na temps ya prière, ezali na temps ya adoration, ezali na temps ya koyoka maloba na nzambe, ezali na temps ya prière pe ya combat. Yango prière ya kanda tokota na kanda, yango na bandako na biso topelisa moto ya mabonde bien-aimé dans le Seigneur. Yango nayebisaka yo pourquoi nyonso ete prière ya pourquoi ezali prière basakanaka nango te, ezali prière ya kolia mino, ezali prière ozosala ngo na kanda parce que butu ezali butu ya banje bele balala balamuka te, malade ya makasi na butu yango nde diable ayaka kofi na bato, yango bafemme bamari deni bayaka kovisite bato na butu, yango priere ya pokwa basakanaka nango soki moke te, ezali priere ya kolupe te, ezali priere ya komanke te, ezali priere ya konéglige te. Yaya yango telema na priere na kati ya ndako na yo, ete priere ye kokuta yo na kati ya ndako na yo, osali ata déplacement te. Yaya yango obondela te lokola bon to combattre la paresse spirituelle na bandako na biso na bomo na biso ba priere elemba toboyi na micro ya pokwa lelo ezali wa bino Monte Philippe yango de na epete to bondela ensemble na epena zana o yanga problème bien-aimé dans le Seigneur yango de toko bondela ete to tindika milima be ebima na bandako na biso na ba demeure na biso na bomo na biso diable avanda na kimia. Non, il faut ce temps-là doit appartenir au passé. Autre chose qui va apparaître, autre baka makambute, autre baka Yesu masiate, mais tango ore koma Yesu to tombo la Yesu na banda kuna biso yango na zoe la bino kombo mususu te na zoe la bino kaka kombo ya Yesu yango moko la moko tombo la Yesu nanda kuna ye. Bien-aimé dans le Seigneur, yango tango zali komona nazali ko la bino na banzebo yango de parti ya banzebo et komami na mukala ya Ephésiens chapitre 5 verset 19 à 20 et entretenez-vous par des cantiques, par des psaumes et par des hymnes yango de bomoni na ye nango na pokwa lelo tikato sanjo la he e kolo na boboto. Alléluia. Yango nde ezali ba cantique oyo Bible ezali ko recommander biso surtout banda ko la sango pongi ke oyo banzembo ya pongi, mais est une recommandation oyo ya Bible. Yango nde la musa yango yaya soki yo zali pe mutu ya batango na biso wana bimisa yango banzembo ndenge na yembe abo est-ce que ba jeune ba yebi yango ba yebi te ba oyo beaucoup de micro balo boyebi yango te nango bada ko yela bino yango ne pour ezali recommandation et ya Seigneur. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, mais avec le bon de la cocotte na prière agressive tokotanga iloba na nzambe na pokwa lelo yango de iloba na nzambe et ko introduire biso na kati ya prière ya pokwa lelo. Mais bien-aimé dans le Seigneur, na sengi na yo ndeko nanga like nanu bien-aimé dans le Seigneur, like nanu et partagez et tout comme une grande nation, tout comme une grande armée pour l'Éternel notre Dieu. Évangéliser, yo peut évangéliser, au gagner au zoaba point et pas ya Seigneur que aux sala yango to kanga maboko te tout la kaka basalite bakambite mais yo peut sala ndeko nanga soko bengi mutu moko abiki yango nde ezali nde na mutu na yo yakangami na nzambe abandaki azalaki lokolo na kati lokolo libanda lo makolo nyonso mbale ekoti kati na Yesu ezali na mutu na yo
ezali mapamboli na yo yango nde barachaka mapamboli bongo epai na nzambe na koservir ye. Sers ton Dieu po ete omona monene na nzambe. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kotanga maloba na nzambe na mokanda ya Matthieu chapitre 3 verset 1 à 2. Matthieu chapitre 3 verset yayambo na yambibale. En ces temps-là, Paris Jean-Baptiste prêchant dans le désert de Judée, il disait: répentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Bien-aimé dans le Seigneur, nazali kopesa tolio na mutu nyonso ete somba Bible ya papier yango nde ntango balobi Matthieu boye ntango ozali koluka wana koyekola mobimba yango wana ozoyekola ntango ekokoma ke chapitre omoni ke no balobi chapitre 17 chapitre 20 chapitre 50 yango ntango ozoluka wana ozoyekola yango nde biso nyonso toleka na nzela wana toyekola soki ke baverse ezokanga yo na motu te bapriaka. Il faut qu'on prie au bon de la été. Seigneur, cher Saint-Esprit, nazo bon de la, mais baverser les okangama na mutute. Cher Saint-Esprit, aide-moi afin que baverser et bandako kangama na oyanga pe mutu na kangana e bamaloba na nzamba za na posa ya ba fainéante nzamba za posa bato oke bazali ko ya pete ba apprendre. Seigneur atindi biso to former ba disciple ko ya ana na koya na mema yo kaka na prière te ndeko nanga yango nde ezali na ba colonne mibale ko ezalaka yamine kati na bonzambe. C'est la parole de Dieu et la prière. Kokanga makaka na prière tende nga bazome mabiso na ba église prière yango pe et kaka prière kaka ya combat. Non, bien aimé dans le Seigneur, ba prière ezali ebele. Il faut privilégier et la parole de Dieu et la prière. Yango nde nzambe akosepela na yo. Yango tozo bondela tozo zoate po pete nzambe azali ko se retrouver te na nyonso oyo biso tozali kosala. Bien aimé dans le Seigneur, yango il faut totambula pete to sepelisa nzambe. Nous devons marcher pour plaire à Dieu et non pour plaire à nous-mêmes. Bien aimé dans le Seigneur, c'est là où nous commettons une grave erreur. Alléluia. En ces temps-là, Paris Jean-Baptiste, bien aimé dans le Seigneur, Nathan Yango, Jean-Baptiste Abima Naye, et Moutango, prêchant dans le désert de Judée. Abadaki kolata bilamba tolata ote lelo ekomi ke pote il faut ba forme papa yaya Jean-Baptiste azaki na ba forme te forme na ye azaki ka ba poso ya nyama alata ba poso ya nyama azalaki lelo tokoma tozoluka ka ba biloko kolia ya kitoko metala musali na nzambe oyo abandaki kolia kaka mama konki abanda kolia kaka puku na zamba abanda kolia kaka biloko ezalaka na bazamba ba mafuta nzoi yango ndia abanda kolia biloko oyo balamba te na mutu. Bien aimé dans le Seigneur, mais abanda kote te na basali ya minene te abanda kote te na bastade akende na désert azoganga ye moko yaya yango nde uzomona ke makambo nzambe ezali ndenge azoganga me batu bayoka koganga wana yango soki ozali mosali atako bato bazali kolanda yo te ganga kaka okomona ke nzambe akosala. Bien aimé dans le Seigneur, azoganga na désert abada koloba répentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Yaya yango de malo message na ememeli na pokwa lelo le royaume de Dieu est proche. Makamunyo sotozo banda kokende na suka ndeko nanga ebele ya batu bazali na souci ya bokonzi na likolote ya mboka likolote. Bien aimé dans le Seigneur, le royaume ezali mboka et la royauté yango de bokonzi. Bien-aimé dans le Seigneur, répentez-vous, bongwana, et yangonde, toko, mona monene na nzambe, bokonze na nzambe, ezali koya, batu mingi bazali kaka superficiel na makambo nzambe, bakota te na mozindo, makambo nzambe bazwa kango likolo te yaya, makambo nzambe bakote la kango nakati na mozindo, nzambe azali ya likolo te, yango na pokwa lelo, moko na moko ako bondela pona ye, vi na yo ezalake chaque jour ata so pesa bomo na yo epai na ye, mais chaque jour banda kolamuka ete Seigneur je t'aime, Seigneur je te donne mon cœur, Seigneur kota vanda kat nanga, Seigneur utilise-moi, Seigneur nazali ya yo yango de makambo okolo azali koluka. Répentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Mboka ya likolo kuna moye ekozala te, nzala ekozala te,
posa ya basi mibale kozala te, posa ya masanga ezali te, bakopesa biso nzoto ya sika, makambo oyo eglize ezote yango te, bana nzambe tokanga bikaka na ba délivrance, tokanga bikaka ke obala à tout prix, obonga à tout prix, yaya okobonga na soki otikali ekosunga yo na nini, ekosunga yo na eloko moko te, mboka likolo, mboka nkembo, nous verrons le Seigneur tel qu'il est, bien-aimés dans le Seigneur. Le Seigneur semble en esprit, mais nous les verrons tel qu'il est, bien-aimés dans le Seigneur. Nous les verrons face à face. Mais tout ça n'a pas ça en entier. Bateau qui va lingi en côté, bien-aimés dans le Seigneur. Bongwana, kwete okende komona okota na mboka wana, kwete okende komona mokonzi bongwana changer esa motema na yo et pas une ensemble c'est repenti ezali ko changer, mais yo changer te banda okota na makambo ya bonzambe ti lelo monoko ezosila te, motema mabe ezosila te, moyibi ezosila te, kindumba ezosila te, makambo mabe ezosila te, comportement mabe ezosila te, ozali kaka lolenge ozalaki wana yango nde yango. C'est pourquoi ba prière na yo nzambe ayo kakate comportement agissement na biso tozali ko se comporter lokola ba pagano. Et pourtant dans Éphésiens chapitre 4 verset 17 Bible elobi ete to marché te lokola ba païen, elingi koloba to se comporter te lokola ba païen, tango tambola kaka lokola ba païen yango nde nzambe azomona ke ozali kaka lokola mopagano, oza lokola caméléon, place ya ba chrétien ozali, place ya ba pagano ozali, place ya ba polémique ozali, place ya kofinga ofingi pe minoko bongwana tika kofinga, tika moyibi, tika masumu yango nde ko se repentir yango wana ko changer direction na banda ko ke direction ya mabe, mais siko na landi direction ya Yesu Masia bokonzi na nzambe ya tala makambo na mokili ndenge ekoma ezolakisa ke tokomi na suka, basi bakomi kobala na bango mibali bakomi kobala na bango ba inondation na tongo, ba inondation na pokwa, ba inondation erdoso, tala ba tremblement de terre, tala ba ouragan. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Ozali wapi la muka mboto ozali kaka ba passager, tozali kaka ba passager moka oyo ekotikala ekotumba mana moto yaya kotikala kozika na moto te longwa être superficiel mokozwa libala wana, mais soki okei na lifelo ozali eloko te. Alléluia. À quoi servirait à un homme de gagner le monde mais s'il perdait son âme? Bikisa ame na yo na kokangama na nzambe na kobongwana ke kozala na souci ya mboka na biso mboka likolo yango nde bien-aimé dans le Seigneur tokozonga na place oyo, mais tozosilisa na promesse oyo ye maître ye moko alobela biso na mukanda ya Jean chapitre 14 verset 1 tina 3 oyo kandenge Bible ezali koloba que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Alléluia, place na yo mani, place na yo soki na yo, ser na yo soki frère na yo, place na yo ezali, mais ozo raté place, ebele bozubo hypothèque na yo lo la place ya kitoko oyo kaka pona mbongo ya bana, kaka pona mamususu bazotumba basi, bamususu bazotumba mibali kaka pona biloko oyo kotika la kozika na se na moi oyo. Verset 3. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Place ngai Yesu na kozala, bokozala. C'est pourquoi to bandi na mater a été et to komona ye tel qu'il est. Lelo yo nanga tozo sambela Yesu na molim, mais jour wana ekozala susu ya molimo te alobi ke tondimela nzambe tondimela ye babisika ezali ebele ndako na yo ezali kuna bazo akei kobongisa soki ezalaki bongo te alobi ke soki ezalaki bongo te nalinga koyebisa bino te mpo nakolakisa ke aza moto ya lokuta te aye kokosa biso te. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tu es là ce soir? Est-ce qu'on peut prier ce soir? Bien-aimé dans le Seigneur,
tokobanda koya ete pona kolakisa ete il faut se repentir, il faut tikanter mabe wana, il faut motema mabe nazongela kango kutu mbala ebele na ebite pona ndini Saint-Esprit azolinga ete nalo ete bato mitema mabe bazali ti lelo na mokilo motema mabe soko oyoki babeteli yo masolo ya mitema mabe ofongoli na monoko wana aza diabolo ou bien aza mutu akokosala likambo ya boye. Bien aimé, dans les ponani motema mabe ya mbongo motema mabe ya kenongaite bien aimé dans les ozotonga ndako mwasi na yo ayebite ozotonga ndako mobali na yo ayebite ya okozika ozali komikosa yo moko. Bien aimé dans les solo ezali susu te papa tokupamboli yo pona parole na yo tokumisio na pokwa lelo papa kwete yo le bel biso tu nous aimes tant Seigneur. Alléluia. Est-ce que tu peux adorer ce Dieu ce soir, bien aimé dans le Seigneur? Il est notre Dieu, il ne peut en aucun changer. Alléluia. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. Tout ça n'a culte, il y a pourquoi. Alléluia. Qui parole de Dieu et ton commission pour partie adoration. Adore ton Dieu, il est digne d'être adoré. Alléluia. Le créateur du ciel et de la terre, c'est lui qui a créé la terre et les sources d'eau, c'est lui qui a créé l'univers, qui a créé des choses visibles et invisible. À toi la gloire, à toi l'honneur, oh des siècles et des siècles. Tu es mon Dieu, tu ne peux en aucun cas changer. Alléluia. Asala, tout a été créé par toi et pour toi. Alléluia. Alléluia. Il est venu mourir. Il a même accepté de venir mourir à notre place. Alléluia. Il s'est dépouillé. Il est devenu même semblable aux hommes. Il est devenu comme un simple serviteur. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Il a élevé le nom de Jésus au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans le ciel et sur la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Tombola Yesu na ndaku na yo, tombola Yesu na motema na yo, allez fongola motema na yo, le va être Seigneur na peso motema nanga, apa kota kat nanga, apa vanda kat nanga, apa zo contrôle ya vie nanga, apa na peso na belelio, Jésus, Yesu nanga yaka, et je déclare que tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Na déclaré yango, na confessé yango na munoko nanga que Yesu yonde Messie, tu es le Messie qui devait venir. Alléluia. Vanda kat na bobo nanga, tozo tombola Yesu na banda kuna biso, na misala na biso, na bavi na biso, ya, même si rien ne semble marcher, adore Dieu, élève le nom de Jésus. Alléluia. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit élevé, que le nom de Jésus soit élevé, de maintenant et à jamais. Alléluia. Comme bon sous ses qualités, oye pesa melibiso, pete biso to bikanango, ezali kaka kombo moko kombo ya Yesu Masia. Alléluia. Ozo komisa Yesu o aya kolongola biso na royaume ya ténèbres, royaume ya tradition ya coutume, royaume ya mulili, aye kokose biso na royaume ya lumière. À toi la gloire, à toi l'honneur, pour des siècles, au Pambolio, na pourquoi lelo, Azanani Ponario, alléluia, il est notre Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit à nos besoins, alléluia, et on se demande qu'il va besoin d'une réunion, c'est-à-dire comblé parce qu'il est là, alléluia, bien aimé dans le Seigneur, alléluia, il est notre protecteur, on se dit combien de fois, bah, boire que l'homme basse mes oies, alléluia, Kumisaye, alléluia, combien de fois, bah, finayo na butu, Simbate, alléluia, yokutu, talabango zikutu, oh, yebikutu teke bayaki, alléluia, au nom puissant de Jésus, talabana kutu denge balai, talandenge bapanzani kutu na mbete, na kimia nyoso, tokola na kimia kati na Yesu. Kimia, sécurité, il y a plus. Ah, Zaliko protéger, il est notre protecteur. Avant nos commissions, peut-être, il y a des Zaliko battre la tango, va y nanga bakoya, peut-être basalanga mabe, papa, mobunde nanga, yoga makasa obundi sabando, bando qui makambasa la biso, alléluia, les autres komikat na Yesu, to komam noko, alléluia, pona Yesu, yango tombo la Yesu, alléluia, zala fier na Yesu, na zome melaka yo Yesu kaka, na zome doctrine ante na zone de l'église bon côté ya soko na makambo ya église awa tozana bato bazoluka Yesu bato ba combattant ba vaillant héros alléluia ba battant ba guerrière alléluia toluka nzambe alléluia mabota na biso e mona kebo na nzambe Yesu na ngai vanda
vanda kati na ndaku nanga, vanda kati na ndaku nanga. Tozo kumisa ye, yende mobateli malam. Soki abateli te, mobateli akobateli sepam, abateli biso uta, mois janvier, titre commis à septembre, azali mobateli malam. Papa, merci Seigneur notre Dieu, pour la protection na yo. Merci Seigneur, rebele bakufi na mbula o, ngai na kufite, bana ngai bakufite. Alléluia papa, alléluia. Tozo bondela ite, tozali kotika, quelques mois oitika li pete, tosi sambula pete, vers la fin de l'année, yango de monde et ténèbres, et la cagité, tomitiki na maboko na ye. Papa, le lengo bateli biso, utale bandetisiko, bateli biso susu, namikolo etika li pete, tosi sambula o, papa batela, batela, nyonso ya mwili, mosi kanabiso, tozo kumisa ye, hazali zambune, yaya, liste eleki mulai, soki to bandiko panza, liste ya makamu nyonso, onzamba zali kosa, to komati lobi, yomoko muto yebi maka, kanisa tali kambu moko kaka yaya, onzamba saleli yo, ete okumisa ye, ngai, pona fi, alléluia, ngai, pete, na bimipe en public, kaka ane oyo, nazana ngai debitan, alléluia, na musala oyo, nazana nous débutant, bien aimé dans le Seigneur, papa na commission, permettre ete, moki mobimba, yo kayo à travers nga, alléluia na commission, est-ce que Congo kalsete, likambu malamte, na koma na baninga ba pasteur, baninga ba evangélique, papa Philippe, au sali ndegene, alléluia, au sali ndegene poete, banda ko publier makambasa la kango ndegene, ndegene, alléluia, na ebite, zambe kaka, bazo tunana, ba oyo ba renommé wana, ba oyo ba yebana wana, bien aimé dans le Seigneur, yango de nazo kumisa yo, alléluia papa poete, o pesinga ipe, batu yake ba vandi pe bazo yoka, yaya ezangolwe, yaya. Bien aimé dans le Seigneur, to kumisiye, alléluia, to pamboli monene naye, alléluia, bien aimé dans le Seigneur, yango de toye lina poko alelo, ete moko na moko banako tika bomo na yo epai na ye, ete papa alimbisa, ngolu na nzombe, yango ko se repentir yangwana, alléluia, bien aimé dans le Seigneur, il est le vérité, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner, yaya, ceux qui ont avoué ma soumou na yo, alléluia, arrêtez au tiki yango, tu trouveras miséricorde, yango nzamba sakala posa, ete papa nazamu tu ya cigarette, papa na tiki yango, nazamu tu ya milangwa, na tiki yango, c'est ça, c'est repenti, c'est gama wana nzombe, likolo na yo, au nom puissant de Jésus, alléluia papa limbisa, papa na trouvé grâce na misu na yo, na trouvé grâce, ya ozana ndaku na yo, moko mutoko yo kayote, loba likambo na oyo yebi ke ezaka faiblesse na yo wana, kolula, eza nini, eza kofinga, eza li motema mabe, eza li monoko, yango tika ngo epa na nzambe ke papa, monoko oyo, nazo koka kotika te, nazo koka kokanga motema te, nazakaka motema moto, tika motema wana ya moto wana, epa na nzambe, papa limbisa, yaya, il est là pour nous pardonner, ata peza mabe ya ne te culpabilise pas, c'est ça le grand problème, même moi, qui suis-je pour te culpabiliser, alléluia, le Seigneur lui-même ne te culpabilise pas, moi je vais te culpabiliser, qui suis-je, alléluia, Yesu nanga, limbisa ngai papa, ba faiblesse nanga, ba erreur nanga, tout ce dont les gens me reprochent, papa pardonne-moi, tout ce dont toi-même tu me reproches, pardonne, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, toujours Seigneur, yango de thème na biso yango ya ko se repentir, yango de moko na moko, ya mikolo nyonso, banda ko se repentir et pas ensemble, soki ta mususu ezali isu moko, et kangama na bomo na yoke, ya inconscience, ezali ni isu mususu ezali envoûtement, ya diable ya envoûta yo, ozalaka mabe, batu babaya yo, mais ozomona ke yo za normal, alléluia, Seigneur ete papa, envoûtement nyonso, oyo mungu na chakati na bomo nanga, elongwa, yango tango yaka na envoûtement, conscience ekufaka, ete ozomona nyonso normal, ngai nazalaka na ngai kaka bongo, olobinga epe na zonsi okansi kepo, nazosambela, na koloba te, okomona na koprouve yo, ya wade ezali ki mupagano mutu ezolobisa yo bongo, yango de ezali envoûtement mutu ezolobisa yo bongo, bana nzambe bakoma maîtrise de soi, alléluia, olobi te aussi, c'est ekende na yo, alléluia, tala bana nzambe, yango déplacer, tolingi tokoma yango, ko se repentir yango,
Philippe, azalaki olobi likambo asi azongisi me akoma na ye kaka bo yaya bonzambe yango wana yaya Dieu aime notre piété bonzambe azoluka bonzambe yango répands-toi Seigneur aide-moi yaya na ezoyebisa yo ke ebanda na biso te ebanda utakala besenga secours ya Yesu Masiya apôtre Paul Motei Munene un grand homme de Dieu alobi ke tango nalingi kaka nasalama bolamu oyo nalingi nasala nazokoka kosala yango te nazosala mabe me mabe oyo nazoboya yango nde nazosala yaya soki ke ovandika obeleli Molimo Santo obeleli Yesu Masiya oseku Molimo Santo akosunga yo okomona kutu reposa ya jamba wana ndenge kokima yo kutu okoyeba te Yesu ale moko na moko tozobelela Yesu tokomi na suka bien-aimé dans le Seigneur. Entre minutes na biso ekoki. Alléluia bien-aimé dans le Seigneur. Yesu nanga isunganga na bima na pasi ya masumu nyonso ezali kokanganga ezali ko empêcher ngai ete na avancer na Seigneur que te Seigneur asalamine. Papa sunganga i papa. Alléluia Molimo Santo. Seigneur Jésus ndenge apôtre Paul alobaki alobi ke qui me délivrera. Oh, nana koki ko délivrer biso na poko alelo soki Yesu délivre-moi. Ya soki po bonzambe soki bongi. Ha oko mona ndenge mapambole ko fungwa mela yango tozo vivre kaka ba miette kaka po oza kaka colérique ti lelo oza kaka méchante ti lelo oza kaka méchante ti lelo yango Seigneur Saint-Esprit aide-nous. Alléluia. Allez nous débarrasser de la méchanceté. Na français vous trouvez la méchanceté. Et ça sonne bien. Mais yoka la lingala monte mabe. Aya zambe la ngai sunganga. Yango zomona poete ya yo famille de ya basantu. Ya mo famille ya mwasi na yo. Yango de ya bandoki kaka. Famille ya mobali na yo. Bango de bandoki. Monte mabe de mutu sala ka yo bongo. Alléluia bien-aimé. Sunga ete atako bende na belle famille ozoka kutu motema ezosuate. Alléluia ozolinga kaka famille na bino kaka famille na bino yozolinga kaka ke mobali asunga yo kaka ozolinga kaka mwasi atinda kaka na famille na bino omoni okomi kosalisa frère abatu masumu akoma moi 10 na ye moi 20 na ye kotinda la famille na kobombama yo yango leo bonde la zamba yoka yako yoka te okoma sera akomi pote atija mama na bango ata mo 30 akomi ete ya pole ayeba te ya soki nani ya natangi ka kombo kaka okoloba te ke atangi kombo ya Philippe alingaka te natinda na famille okomi kosalisa mwana bato masumu ya pamba mais soki bozalaki na motema moko ya Philippe naza na 30 awa nazokele otindela mama na biso. Alléluia okomona na mobali motema suite na mwasi motema suite yango nde kobongwana oyo esengeli tobongwana yango wana tozwa makambo ya Nzambe au sérieux bien-aimé tozo prier mais tozo yekola en même temps zwa makambo ya Nzambe au sérieux bien-aimé dans le Seigneur et dans la prière boyozo ya kana kiserieux nyonso zwa tana nyonso ndenge nyonso ndenge ozobongama wana ndenge tina sela motema. Il y a un ange qui est en train de prendre tous les rapports. Azolobake siko tozomona ke monsieur a commis sa place père est-ce que koko tindela ete bénédiction na he. Alléluia tokomi na suka teotiki siko butu na biso na maboko na Nzambe. Alléluia Nzambe tata. Alléluia tuye pali na yo butu na biso na maboko na yo makila na yo couvrir biso grâce na yo ezali likolo na biso pongi na biso ezala pongi ya kimia. N'est-ce pas toi qui a dit que mon côté a troublé pongi na biso. Alléluia to sur sauter te na pongi diable a mon avis sauté na batu na eba ndoki ba mon avis sauté ba mon ba demain on a vu sauter au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia tola la pongi ya kimia na kombo na Yesu Masiya. Alléluia kimia na yo ya accompagner moko na moko tozo belela makila na Yesu zinga ba demain on a vu so bango ba banga ka makila ya prière ya makila yango salango butu mo eta le bilango zolat trempango na makila par la prière biloko akolia trempango na makila par la prière tozo tremper ba corps ba âme l'esprit na biso na makila na Yesu bandako na biso to trempango na makila na Yesu ba kokuta makila ba kokima makila mbetu wana après te invoquer te makila na Yesu na mbetu wana mari de nuit femme de nuit azali ko ya kosuye wana belela makila tremper ngo na makila na Yesu. Alléluia papa. Alléluia butu na biso papa.
Oh batela, mon batel madame Ezaliseyo, papa, envoie tes anges pour monter la garde. Alléluia, pour nous protéger, protège-nous. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Qu'il fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Qu'il tourne le regard vers vous et qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre. Yaya, autant vous la peine à conséquent en boko. Yaya, et bisika osali aussi ma paix poussette, oh même ma banane ma boko wana. Alléluia, yo botakate. Alléluia, le boko ensemble n'a pas touché, yo bota, yo témoigner mon ennemi ensemble. Alléluia, yo zali kobela na poko, alléluia, le boko ensemble tade touché, yo bika la maladie wana. Soki ozana ndeko aza pembeni na yo azobela simba e abika loboko na nzambe au nom puissant de Jésus. Gloire na nzambe zinga biso papa. Alléluia. Wazala qui triste Seigneur azala consoler na poko alléluia. Azala visiter wazala qui na chaîne au nom de Jésus. N'est-il pas écrit que ta parole est comme un marteau qui brise le roc na simi marteau na yo en tant que serviteur na banana yo nyonso. Ezala tozana bango en direct na po. Ezala yo nyonso akolana. Même 1000 ans plus tard, papa marteau na yo ébroyé ba lien nyonso, ba chaîne nyonso ekangi bango. Abana kambate batu o bakangama na ba chaîne na zana posa les hommes libres, ba prisonniers ya diable te. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur. Il est là, il est présent. Il est au milieu de nous. Ce soir, il est là, il est là. Que toute la gloire te revienne au Seigneur notre Dieu. Beta mamboko. Yaya bandako luka ambiance spirituelle na kati na vie na yo na kati na ndako na yo bakantiki wana yo oyo yebi bakantiki te luka bakantiki wana Bible recommandé biso yango bandako yemba yango zwa bapsaume na pesi yo devoir bandako tanga ta soki yebi pression nini ya kotanga te 79 et tout le monde m'a cassé autant tous les jours au moins une fois le psaume 119. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Oh, comme il y a culte, il y a bisa pourquoi il y a prière agressive, il y a tant aux aliko ya boye, laïque nano, benga pe bande comme susu, il y a bisa nyoso to komba évangéliste, année oyo. Bien aimé dans le Seigneur, ceux qui nano s'abonner na yo, afin que tu eba bisa nyoso ko kumi sans zambe. Alléluia. Ko s'abonner zalika kambala moko ceux qui peuvent éviter tu na pe moninga ala kisayo na rubrique ya description okuta ba coordonner na bisonyoso ceux qui osana posa ete tosunga yo spirituellement tozali disposé ndeko na ngai pona kosunga pe musala na nzambe osana posa ceux qui peuvent monique na makambo ebele ceux qui monique yoko somba caméra ya bien osombi otindeli biso toza na lule bandeli mais biloko mingi ezana na bisote la coordonnée ya finance ezana sewana numéro adresse ya PayPal ezali na numéro ya compte sunga musala na nzambe pe akokota makambo na yo. Bien aimé dans le Seigneur tokutanaka pokwa nyonso de 21h à 21h30 tous les jours mais ya mukolo ya misatu ezalaka spécial ya bana to bonde la pona bana yebisa bandeko na yo pe mukolo ya misato to kotaka prière pona bana longoli yo te na église na yo zalaka na église na yo mais bonde la ete zambe asunga nous tozo bonde la bongo pour un avenir meilleur ya bana même mukolo nyonso ya mercredi ya suka ya sanza yango nde tozaka na état de jeune pona bana na biso osali jeune na yo ti 18h 21h to kutani na prière kala na ndako na yo osala déplacement pété ya yango wana deko na ngai pe na tongo nyonso du vendredi au samedi tozaka na prière il y a tongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais il y a avant samedi na dimanche wana tokotaka na mystère il y a tongo de 5h30 à 6h yango deko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soko beti bongo na Google ozwa biso mbala moko soko beti yango na YouTube ozwi biso soko beti yango
na ba blog ozwi biso soki obeti kaka même kombo wana totie bongo mpe ete eperturbe bato te soki obeti yango mpe na Facebook ozwi biso okoti mpe na groupe na biso ya Facebook ekomami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tant tokomi wana tokomi na suka tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir na kilte ya pokwa nyonso toya toyebele tobenga bandeko ebele tokokutana amen amen amen.